Bino moto azonimba, moto azonimba oyo bato baogangela ye. Oh, bambwarrior, botika distraction, boluka nanu bokoka 50 000, bosala disque d'or. Nalobi boye, na ba video moko ezo circuler na internet ya nga na tonton na nga Sele Yostra, video ezo circuler, nazo ndima te eza faux. Nanu babakisi ba babiloko na bango moko quoi, tu vois. Nga tosali video na tonton na nga na ndenge ya bien, tosalaki snap na ndenge ya bien, mais na comprendre te, bato na internet bazwi yango, babakisi bakisi babiloko na bango moko. Wario moko te ayaki kosala tonton Seleyo trouble, wario moko te asalaki trouble oyo to wario moko asimbaki to azokangi na miso. Non, wana eza faux, archi faux, tu vois. Ezalaki na festival ya vie na nga Chico Lumière, ezalaki na festival ya Chico na nga Chico Lumière. Moko te asimbaki Seleyo Star oyo nyonso na bango wana biloko ba internet wana eza faux, archi faux. Nga momi nazali na video wana, nga nasimbaki yango na lobi yango. Merci. Na concert, les gens me prenaient de vidéos à gauche droite pour ba publier na ba page na bino, mais bomoni ke na ntango na mati ndule plein, deuxième jour plein, premier jour nde ezalaki vendredi, bato bazalaki ma bana kama bazalaki mindele, vendredi bana bazalaki, deuxième jour samedi plein, dimanche plein, après dimanche wana toki after. Lundi loko ezalaki 4 4 4 juillet, indépendance ya Amérique, toke su after mosusu. Après lobi mardi, j'ai pris mon avion pour koya na New York et voilà. Donc ça veut dire que campagne nyonso na mai yo wo bokosi bokosi koma bino nasi nasisi déjà badate na nga nyonso, mais badate mosusu ebakisami le 30 na Belgique, bana shika bana bana ya men baobenga Dallas mpe baobenga Cedar. Bafanatike ya moto wana yoka babandaka piakere. William yana tomona video moko awa bapublie oyo bakangi nga na bakangi nga so na bawarrior so bawangila du genre bamenase nga. Ah, bandeko na bacongolais, ah, na Amérique loba yaka beta munduki miboma okimi. Ah, babetaka bato te na Amérique, jamais okobeta motu, jamais okogangela motu na Amérique. Et puis na Amérique bokodiscute boye monoko na monoko, yo so obeti likofi, yo nde okende wele. Amérique eloko mosusu, bamenasaka bato te. Biso ozalaki jour wana, en plus oyo asali nga video c'est mon petit neveu. Toutaki concert, après toke after, topemi, on développé vidéo, ya personne qui parlait. Bango bazwi batie séquence moko boye, baloba ofingaka bali loba. Ah, ngai zele yo liboso nango yo elanga makambo wana nakomponaka te. Sikoyo na bapage na bino bolukaka kaka fai ya sele, bozwaka te, me bolembaka te. Non, en tout cas bafanatike ya zoba lokola bambwarrior na musique ya Congo, jamais tozwa bango, jamais tozwa bango. Navanda moko mosusu, bake basali basali TikTok moko boye, osilo ya kufi, nzoka nde babakiseli nga sumu mikolo na succès. Navanda lisusu boye, bazwi video na nga moko boye, naolia mbisi na nga, vanda mata aéroport, bazwi babongoli yango, bazoningisa yango, ndire nazolenga, batie nzembo ya jaloux. Ah, navandi boye na na New York, nazokanga etirete, bake basali video oyo osele azokwanza. Ah, naye ovanda lisusu boye, natala bacree video moko boye, petit na yevi na ngaka na champagne. Ntango tosisaki, ntango nasisi ndule, après after, toki after, ye anda osala nga video en tant que son oncle. Et du coup, ntango atia yango, bayibi ba bayibi bayibi séquence wana, bayibi séquence wana, bake nango, batia yango na nani, mutu na bino la mama atia yango. Yango moni kala mingi te mpe mokulu souverain premier alobi: boloba en bien ou en mal, l'essentiel bolobela sele yo. Namona bafanatike mo bazalaka paniqué te, ata mutu na bango akotambola pembeni na kikoso, bango bakomisi yango défilé. Ah non, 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 nanu namona bafanatike ya bazoba lokola bambwarrior te. Donc bafanatike moko bazala kaka agité, eh, donc on dit ba, donc c'est-à-dire badéguisa milimo na bango. Eh, bokanisaka mo bokozwanga na nini? A na États-Unis, loba na, na France kutu, botinda maître na Manix na diminoa ye, aya beta likofi boye pa amona ma maître na nga longoli nga, nazwi nzete. Ah, bozala na bino pose pose makasi. Est ce que oyebi ke botindaka kutu na bafille, bafille oyo bakosaka bato ke ba bazaïrois, nzoka ba bazaïrois te? Botindaka na bafille wana déjà: allez, oh non, moi j'aime le black, nanani nanana, je vais aller dormir, viens, on dort ensemble, viens, moi je pars me laver, viens, on se douche, des trucs comme ça. Toyebi baje na bino wana nyonso, mais vous serez jugé, comprendre? Parce que na musique ya Congo, badestruction ba wana nyonso bosalaka wana, yango omonaka ti lelo, soi-disant bambwarrior bozalaka na Instagram na bino, bozalaka soki ba 4 millions, soki ba 5 millions, soki ba 8 millions, mais 50 000, 50 000 CD kaka boye, 10 000, 10 000, hein? 20 000, 50 000 CD à pamba. Vous n'arrivez pas à acheter, mais vous criez partout, biso, parce que vous avez des faux comptes. Oyo, na patron na bino azalaka na ye moko, azalaka na 8 faux compte, ana 4 power, ana, donc ana 4 power, 8 faux compte Facebook, akozala nango ata ba 20. Bino mpe bokenda bosala ba faux compte na bino mpo bopartageaka, boya bosala na biso baami, tomonaka. À quoi bon? Fanatique na nga jamais akozwa eloko na nga moko, ake nango, atiango na page na bino. Bino boyaka kaka na bapage ya bato, seki boza danger te, boza utile te, boza bato ya maboke. Sikoyo ntango boyaka mpo bosala badestruction na bapage ya bato, donc bato basignalaka bapage ya bato kaka bino. Boza ma bafanatike moko pourriture, donc boza na bamanque à faire, sans misala. Donc voilà quoi, Ba power bank wana akozala yango ata ba 4, ba 10. Patron na bino wana atinda bino bosala ba faux compte. Donc boke bozwi video bomonte oyo bato bo baogangela sili oyo bino moko kaka o abandaki konimba ayaki na kwiti sikoyo ngai na onimba bato bazoloba liboso na ngai na bauti wapi bozwi bomonte botie bavoi moko boye neti yo bawarrior bino banyangalakata. Vous pouvez crier sur moi, vous les étiquettes bafanatiques nyonso ya musique ya Congo, baaventurier, n'importe quoi. Nga New York samedi su nazwa su train. Naki mboka mo eza 2 heures à New York. Je peux rentrer le dimanche, je peux rentrer le samedi. Bakongole basangani, babengisi nga, batieli nga cachet na obina te, na oyemba te, ma eloko ekoti. Tala, et puis Ferre Gola atindeli nga lettre. Abisi Léo, babisi nga que tu pleures tout le temps, faut plus pleurer. Nga na nga bien awa, na osala basport na nga. Soki nabimi, libumu ekomi nga plat, yo mpe esala okita. Na bi ah, ata moto oyo ata na boloko obwakelaka maba. Abisi loba, ebisi nga que non, tu pleures tout le temps, je sais que je te manque, mais azala mobali nga na posa ya baseli na nga kala nga baposa baseli na nga nayaka musique parce que je suis isolé. Je suis de nuances ana na New York, New York City, a place bapididi ba bapididi ba Jay-Z balelaka. J'ai jamais vu bafanatique mo base victimisaka bango moko. Comprendre, bozalaka mpe ebele te, boleki mpe 10 000 te, jamais boleki 10 000. Po depuis bobela disque d'or ti lelo eza te disque d'or ya 50 000 CD. Mais bokozwa, bokozwa video na nga, ozwi video oyo bambwarrior baatake sele oyo. Ah, na États-Unis batakaka motu te. Yaka beta masasi, moto akufi, yo omibomi, soit okimi. Ata okimi, baokanga yo. Na États-Unis makambo ya kobunda, okende boloko. Et puis bapeti oyo, bapeti oyo baDenis Lesi, bapeti oyo baDenis Lesi, baDenis Lesi, bakene piana opération kobetama ezongi parce que bodéborde trop. Opération kobetama ezongi. Ken Piana, il faut s'attendre ki ndako na yo matole ekolongwa, il faut s'attendre nango. Denis Lesi, t'inquiète, église na yo soki baye kobwaka mai ya wese te, yo moko okobetama. Et puis église na yo epanzana kala mingi te. Petit mbuta likasu, yo faut bamelisa yo formol comme ça odimine baanalyse epola. Petit Vincent Bisuba, yo kutu funa belela Serge Sylvie Bongo. Yo ozalaka na mama wa Roro, mama Olive. Ozalaka ne kutu te. Yo okendaka kuna Serge Sylvie Bongo moto amemaka yo. Nabenga Serge Sylvie Bongo faut balongola yo parce que déjà un oza aventurier, bato balingaka yo te. Mama Olive aza mama oyo alingaka PPRD, INC, IDPS. Yo sikoyo bato balingaka yo te, fo babengana yo. Petit mosusu Aidor, tuna ndeko no moko ayaka liboso boye nani aka na ken papa nayaka mpe kaka makambo oyo, tuna ye komoni aka nani ya mwindu boye akenda wapi? Tuna nani Valdi Tambwe. Toi aussi, je te vois un hypocrite. Tu parles avec moi, mais à la télévision, petit nanga, je vois bizarre. Opération Betama Ezongi. Parce que bodeborde mingi lokola bozalaka na bakonzi oyo baka nsima na bino o nga nasola na mwasi ya colonel nasola na mwasi ya major, on va vous tabasser sérieusement. Et puis bobenga basi ya bakonzi wana baya, parce que Werrason moto oyo président de la République, JB Mpiana moto oyo président de la République, un individu lokola Ken na mwana oyo Denis Lese. Et puis Denis Lese mwasi na ye Tina, yo lokola yo otindaka Denis Lese oyaka mpo vandi liboso ya mama prophétesse, lokola Denis Lese asakana na ba Mike Kalambayi, ba Moïse, yo mpe ezala sûr ke yo mpe lokola oza mwasi, lokola tolinga koatake bamama te, mais moto oyo tokobeta eza yo. Donc c'est-à-dire tokoatake yo, kobeta ya kosimba te, mais tokobimisa bavérité oyo toza nango sur yo, parce que Denis Lese aza na monopole te ya kofingaka ba ex ya bato to basi ya bato. Na pole oyo akwei epa na nga, akoli na pole ya mabe, donc pole oyo ma ya buzoba. Omoi na 4 heures bolali, nabengi ye mpo nazwi deja numero na yo Tina, nazwi yango deja, nazwi yango, parce que non, Denis Lese oza nanu charlatan. Bato ya poto bakoma kobenga yo bafaible oyo baka na poto, babengi yo, bapesi yo mwa deux informations ya moke, yo oye na te, oye na poto, oye nango na télévision, olobi. Denis Lese, on va te dénoncer. Buzoba nyonso yo tie buzoba, tokotya yo buzoba, tokotya yo buzoba. Denis Lese, Vincent Bisuba, yo baobengana epa mama Olive kala mingi te, siya Jean baobengana yo. Et puis yeba yango ki nga nazala wana ntongo, nga nazala wana ntongo epa mama Olive, comprendre? Lokola olingi obebisa réputation ya fondation, baobengana yo. Bokoma na bacourage, baaudace moko boye. JB Mpiana oyo président assemblée nationale azo respecte, président ya cour constitutionnelle azo respecte, un individu, un incivique comme Ken Mpiana, ah non, boye na baanalyse wenge wenge wenge. Omoni, omoni souverain premier alobi nini? Koredémarrer. Bo Denis Lese azwi yango, okoredémarrer, oke nango na église. Un aventurier tout fait, un incivique, un criminel. Bakanga yo na boloko ya nini ya oyo komona nini, boloko nini ya ndolo. Ah, kuma bokovanda boye, borespectaka lisusu bato te. Ese bino boyebi kopa miziki oyo nde bawera babundelango? Ese yo Denis Lese, si Wera ye abenga yo faux prophète, non, obandaka nano awa Wera faux musicien asila oyo yango mpe lokola azalaka ne simple ake alie na yo. Ofinga mukulu. Bino makambo bolukelaka Fally bino Denis Lese, Ken Mpiana. Oyo nani? Vincent. Mwana Aidor. Petit oyo mosusu komoni nani? Voldi. Makambo bolukelaka Fally bokomparaka ye na bato ya wenge bavie wana baza mosika fali aza bebe donc bapoussete ne yaka libanda amwana mokie abeta kaka bercy awa wati wapi video wapi cd apart baimage ya telefone bavie wana baza bavie na biso il faut kopesa bango respect il faut kopesa bango respect ndenge topesaka Koffi Olomide topesaka Papa Wemba bato tout bapesaka bango respect Fally tellement qu'il est très impoli un jour baotuna ye question ya JB il regardait sa montre mais il sait pas quel jour quand est-ce que JB a commencé à porter ma montre. Non, impolitesse ekomi na musique ya Congo oyo il faut ekóma na opération betama, opération betama. Soki bakangi yo, babeti yo, bakangi yo, ale tomoni sikoyo colonel bien général oyo aya kobimisa bien ministère ya kobimisa yo. Ken Piana, ozoloba na Wera makambo ya bilamba, oloba na Wera makambo ya français, Zakara kokima yo mpo ye moko Zakara akobetama mpe lokwa mwana moke mpo akobetama. Eh, olie kutu boluka kino bavie basukoyeli bino nzela lobi ekozala mpe Bill Clinton aye kobeta stade, lobi ekozala mpe Fally, lobi ekozala mpe Ferre, lobi ekozala mpe Héritier. Bavie basukoyeli bino nzela, olie boluka kaka kino bozala en communion na bavie na bino, me bino bozoya kobundisa bango. Bavie babeti concert na bango, yo lobi oye otie affiche. Zakara aye abimisi affiche, aye kobimisa maloba na ye wana. Moto apartagela biso na 9h du matin video ya Zakari vie na biso Rambo. Pourquoi tolingaka kimia te? Lelo bokovanda boye bolobaki selo oyo asekaki Fally mpo na Grammy. Jour oyo ngai nayaki na Belgique na obeta miziki na nga, banani bano provoke nga ntango brigade abeti na Parc des Princes? Bino yango naya kobinela bino sundama. Fally Ferre, ntango osalaka accident, Ferre il était là, apportaka yo soutien, mais moninga akoti boloko obi litutu. Bawarrior bosepeli, bosali feti, bambwarrior bomeli masanga. Nati Lokola azolela jibe abenganaki ye, mais Nati Lokole ntango vie moko awuti okufa awa ya journaliste akomaki nini? Oyo yaya okei, me bamusicien baye na matanga na yo te. Vie oyo Ilunga mwana butu ya Mutumbo, que son âme repose en paix. Mais Nati Lokole, Papi Mboma asalaki message mpona Ferre, toi t'as pas fait ça. Non, koyeba mingi na miziki ya Kongo eza mabe. Bino bambwarrior bozwaka bavideo na nga, bozwi bokomisi, toyebi bino. Eza patron na bino wana 10 power bank ana 8 Instagram, 20 Facebook ya faux, ye moko afingaka na bato. Toyebi bino, toyebi bino, toyebi bino mpo toza na bino. Comprendre destruction bolingaka bosala moyen, bosala moyen bozwa yango epa na nga eza te, mpo nga naka na barka, nga na barka eza pasi. Mais montage bosali esali bino bien. Boloba na nga na mabe ou na malamu, l'essentiel boloba kombo ya Celeo. L'essentiel boloba kombo ya Celeo. Non. Boya mitema mabe. Bino boya na misila ko détruire bato. Boyeba, oyebi nde bolelaka te. Oyebi nde bolelaka. Bwaka na nzembo na bino moko ya matanga oyo bolelaka. Boyebi te. Boyebi nga mpe bien. Denis Lessie nayebisi eke lokola olingi olingi okota na buzoba tokopakola na buzoba ti okolemba. Osomona na 4 heures olali na mwasi na babengi yo, olala na 4 heures babengi mwasi na osomona parce que mwasi wana tina ye mobali na ye ayaka na television eza cope na bino bosala ke obandaki na Moïse Mbiye, Mike Kalambayi, Pasteur Mukuna, bazomona neti ndenge sango akomisaki yo Denis nde eza na ba matière matière okosambwa papa oye na faux poule ya buzoba batya mateka batye mai batye na mwamba comprendre déjà un pasteur soi-disant un homme de l'église soi-disant na ba comportement na yo oye mateya ezomemela oh no ba musicien ba redémarrer lokuta ba faux prophétie oyo makili ekotanga na stade etangi te ba faux prophétie eh? Eza pasi, eza pasi mpe mawa. Bato ma bacharlot nyonso bavandaka boye na ndako na bango abibi mpe na ntongo. Soki Denis Lessie afutaka bino mbongo te, nayebi te. Kiboki na église moko déjà ye moko Denis Lessie akenda kofungola nzungu ya grand frère ne Roger tete ebeba motu na ye ebeba lisusu mpo ya nini? Pasteur moko Jean aya kokanga ye na mwasi na ye tete ebeba. Omonaka te moto akoma on dirait tete asu bien te. Hmm? Donc yo olongwe vraiment donc pasteur moko ayaka koteya makambo ya bankoro ateyaka makambo moko azovanda mpe sele yo eh, mwasi na yo eh, mama bana na ngai tosi tokabwana vi na ye etali ye ngai na na vi na ngai vi na ye etali ye ngai na na vi na ngai me yebaki yo lokola yo otangi nkombo na ye olobi makambo na ye bakozela yo na Brazza. Les jours où tu vas traverser, tu vas t'expliquer que mwasi wana abimaka na mutu boye boye boye, puis voilà, tu vas parler. Tuna Mugisha, tuna Mugisha, pasteur alobaki asambelaki mwasi moko akóma na evunda. Tuna ya il était arrêté na Brazzaville, il a tapé combien de temps? Boza ba aventurier oyo. Donc je comprends pas. Déjà Denis Lessie, c'est un malfaiteur, c'est un malfaiteur, malfaiteur. Déjà casier judiciaire ebeba. Donc et puis bato basalaka no ba émission, c'est des fanfarons. Basalaka no ba émission mpo bayebi kino bokosenga bambongo na bato poto bapesi bino bambongo et puis bosali baconnerie na bino, bozovivre na bien mal acquis, bokoréussir te. Et puis Denis Lessie, s'attendre que non église na yo wana bato bakokima mpo okozwa saute moko, tu vas regretter ta vie. Donc ça dit que t'as blagué avec tout le monde, mais awa oleka te, awa okoleka te. Nga na New York nalia na nga fruit. Donc tosomba na Lexington. Oyebi Lexington? Tosomba na Lexington. Lelo mboko oyo ngo chapeau bino borevaka na crime chapeau nasombi sikoyo na mboko new york epuis naa na mboko na na new york city. Denis Lessi na mwasi na yo Tina. Tina lokola ye asepelaka kino yo ofingaka basi ya bato. Soki ekomi tour na ye. Oyebi nzembo olingi topakola yo buzobe. Na numero ya Tina na numero na yo. Tellement que nayebi te meme soki osomba ndako, nayebi te soki osomba ndako yo Denis Lessie un civique. Pasteur John Ngefa, tolingaka yo mingi ndenge olobaka bafrondondo tu tolingaka yo trop, mais kokota makambo ya wenge te ya trop lourd. Natalaki olobi ke non owenge balibali ya fi carré. Ese bino boya makambo ya koloba wana, boyaka makila bolengisa bato. Toyebi vi nde na oloba boye, lobi soki nakomi ntango mosusu faible nakotambola te nini tu, nabelaka Nzambe, nabelaka Nzambe na makasi oyo mpe toa nango, tobelaka Nzambe. Avion tobeta ba 5 heures du temps, ba 8 heures, ba 12 heures, on n'a pas peur de ça. Bino bato ya mokili boya koyebisa bato makambo ezanga motu na makolo, boya banani yango. Mwana wenge nyonso ya musicien, il faut koboyikote ba émission ya kosala neti bato baken piana, baoyo mosu ya mokusi okomona yaka nani, komonaka nani oyo mosu Lokamba na te, Lokamba na bazovanda avai na TV ko Lokamba. Ah, bana oyo, bana oyo bokomi Lokamba oyo nga soki na okutana nanga nanu wapi na Paris, okutana nanga nanu wapi na Paris, okutana nanga wapi? Po bino soki boye poto, vision na bino ezalaka Tour Eiffel, Champs Élysées, okangi photo, c'est tout. Moi j'habite à Massy, moi j'habite à Massy. Eh, opération betama ezongi, opération betama ezongi, c'est-à-dire que na obengama vie ntioni mako système ya kala vraiment kino omanke respect. Bakie na palais na bino, bafungoli bloko, bapompe yango. Tala soki oyo ekoya eya likolo mpe ekweya te, parce que bakombo bawera basali, bajimi basali na biso bapeti na bango. Impolitesse ya genre wana ekozala te, ekozala te. Kasi ananasili ezali. Revois ton serment d'amour, Christ Cicéron, Bakumba. Eh, kala meyaki momeki boye, baetudia ye ese bayeli yo na ndako, frappe à mort, frappe. Frappe à mort. Eloma et puis ba Roger Ngandu, ba Ken Piana, ba Roger Ngandu, ba Mosaka. Na pasteur na bango soki prophète na bango soki dodi soki dodi. Mais comment bino ba prophète basaka bata ba bavire hein? Pasteur mo soki dodi soki dodi. Comment ovandaka na ba na ba na ba na ba essentiel wa ba Ken Piana ba, ben non non franchement obiki ba congolais c'est pour cela j'aime plus partir dans ba église. Eh? Pasteur wana kutu dodi nano azwa ata audience ata ya, ya Sénat te. Mais Ken Mpiana ozozwa temps ya kofinga Wera. Ofinga JB, ofinga ata audace wana ozwi yango wapi? Denis Lessi ozwi yango wapi? Petit Vincent Bissou, Vincent Bissouba ozwi yango wapi? Oyo mosusu nani? Aidor. Na kombo ya jeune wana ye Jires Malele akenda akenda non Congo ata kutu na epoque na bino bozwi ntango kotanga mingi te bozwi mpe temps te parce que biso bato bana tobotami na sera Mobutu Sese Seko Ngbendu Wazabanga c'est-à-dire tobanda kobanga banoko na biso heure tokende chik soki okimi soko camarade ya noko akangi yo abeti yo eza normal lelo bino bokomi bana ba mare bana banini Non. Wenge eza patrimoine national. Wenge eza patrimoine national. Wenge eza patrimoine national. Oyo un individu, un incivique comme Ken a manqué Wenge respecté ou bien un, un ancien ou bien oyo babenga ba OG. Hmm? Eh, musique ya Congo, non. Chance nga na nginda na nga na musique hein. Nga nginda na musique. Frère, va te faire voir. Mais si on parle pas bouche pleine, ça te regarde. Va dormir. T'as un souci, toi? On a New York. Bogara boye à New York City oyo bagenre ba PDD ba 50 cents hmm? Petit na ngai na na states na na rien te nakoma États-Unis ndeni na na visa ya États-Unis ya 10 mois na résident français na visa soki ya soki ya une année soki ya combien belle fataki okosilisa yango peti na nga bokomi heure nini kuna botinda ba heure na bino bokomi ba 3 heures nasika bino bolala Mmh. Kitoko. Non. Bana wana ma opération beta efo ezonga. Eh. Opération beta efo ezonga. Wenge eza patrimoine national. Zakari aotya bino na erreur. Zakari aotya bino na erreur. Aotya bino na mama na erreur. Po ken lelo soki Werra signe baya kolongola kaka matole kaka ya palais na yo kaka matole kaka matolo kaka ya ndako na yo ken okima ndako okima ndako meme Denis Lese okovanda mo bozobima kaka bona eglise mpo nde oza na wakasu na bagarde te mpo wana mbongo akofuta bango te de giflement kitoko kaka ozobima okwei wana oyebisa bato nini baaventurier mo bayaka kokosaka o oh, moto akokufa nani boye boliwa makila baaventurier bacharlatan vraiment neti bato nyonso bakenda na eglise ya bato bato nyonso bakendaka eglise ya Denis Lese boa bato ya thérapeutique thérapeutique hein? Terra boa bato ya terra omoni souverain premier abwaki kaka eloko terra thérapeutique kasi conseil na kopesa bino bambwarior bozala kimia bambuta basi basukoli deja nzela mpo bato nyonso babeta stade du marché après 25 ans basali basali publicité ya 2 mois batondisi stade malgré bacampagne ya diabolisation bacampagne ya mabe oyo baministère bayaki nango na bajournaliste na bapasteur basali plein lobi ekozala Bill Clinton lobi ekozala Kabosi lobi ekozala Fally lobi ekozala bavi basukoli déjà terrain mais bino bozoya ba Vincent bazwa temps kokoma mpe Fally contre clan Wenge ah quelle impolitesse bano bokomi ba heure nini kuna na Paris na sur 1 heure du matin na Kinshasa 0 heure et voilà donc euh, c'est ça donc nalingi napesa kaka conseil ke opération bana conseil maki na opération betama ezongi opération betama ezongi bato oyo bakobetama Denis Lese Ken Piano Aidor mwa moke Mike Lokamba ye bakosopele kaka mai Mbuta Likasu Frank Stemay on dirait quand même ça va na ba bato fo babetama bango wana bakozwa correction mpo ba se calmer bagarder la pêche et puis na bambwarrior na ngai nayebisa bino na États-Unis tuna meme bato na bino nyonso na États-Unis babetaka motu mbata te basimbaka motu te bokodiscute monoko monoko moni boye bokodiscute mais mpo beta motu mbata mbila kozwa yo akokee na yo e place tovandaki tovandaki na bapetit neveu na nga bana ya sere na nga fise j'étais fatigué nauta kobeta ndule après after nini tutututu asali snap et après bino boye bobakisi bavoi moko likolo du genre oh non olobaka ni bozwi na bino voi moko boye botie j'ai tout dans tobenga petit neveu natuni mais pourquoi t'avais publié ça abi tonton non ezalaki na publié kaka parce que euh, tozalaki na yo tala kutu bato bazwi basali yango nini même jour naki na concert les gens me prenaient de vidéos à gauche droite mpo bapublie yango na bapage na bino mais bomoni ke na ntango na mati ndule plein deuxième jour plein premier jour nde ezalaki vendredi bato bazalaki ma bana kama bazalaki mindele vendredi bana bazalaki deuxième jour samedi plein dimanche plein après dimanche wana toki after lundi loko ezalaki 4, 4, 4 juillet indépendance ya ya, ya Amérique toke sous after mosusu après lobi mardi j'ai pris mon avion pour euh, koya na New York. Et voilà. Donc, ça veut dire que campagne nyonso na mai yo wo. Bokosi, bokosi. Koma bino moto azonimba. Moto azonimba. Oyo bato baogangela ye. Oh. Bambwarrior botika distraction. Boluka nanu bokoka 50 000 bosala disque d'or. Nasi nasisi déjà badate na nga nyonso, me badate mosusu ebakisami le 30 na Belgique. Bana shika bana bana ya bana ya men baobenga Dallas mpe baobenga Seda rapide bazobenga et voilà. Bon, namoni biso mpe awa 19h, heure epusani 19h, hein? Ouais, 19h déjà. Donc moto na moto azwa déjà ndenge ya kofazi na se na expliqué bino déjà. Et voilà, nalingi bino mingi. Que vive Serious Scram, que vive État d'Esprit. État d'Esprit, meilleur album, les albums, donc ça dit que meilleur album des albums. Qu'Allah vous bénisse. Allez.